sana yera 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 mwali wakana warwe yo yera yera warwe Sana yera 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 mwali wakana warwe yera yera warwe mwali wakana mwali wakana keyo mwali wakana oh sana yera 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 mwali wakana warwe te batalia etando eke kolo ale kana kopambola bino bozala kabanzike ba eba sepela na manaka ma ambiance du ciel kolo ale kana kosepela sabino bozaka ebele bozelaka mikolo iso ya poso liboso ya nzanga poto betra bino masolo oyo ya ambiance du ciel na onzela bili basimbiango pa ya Israel wa mwambi Samuela petit Samuela kala mingi ta kozana biso lo tokoyamba moko na bango kolo bankumu bayembi mingi na banzembo na mboka na biso banda na province ya Kasai Occidental Kasai Oriental Katanga pe na Kinshasa pe ba mboka ebele ebele bayebelie na mongongo na banzembo na ye kasi na bitando eke na ino ebele ba mona ete lele zali mbala liboso na yamba ye papa Ntumba Jeskin nde tokoyamba Siya ba musiya mudito kala mamu kenzi wadina wakamwambila tatu ne kusaji shala no pande mukushia ndimmane ni makenga alwala na shambita ne biole panwa ndingambane wakanga moyo shala no pande mukushia ndimmane ni makenga alwala na shambita ne biole panwa ndingambane wakanga moyo shala no pande mukushia pae Mwana wa nshia ba mushia mudito Wakalama mukenzi wa dinangu Wakamwambila tatu ne kusadi Shala nupande mukushia Ndi mumanye ni makenga alwala Na shambita ne biole panwapa Ndi ngambane wakanga moyo Shala nupande mukushia Ndi mumanye ni makenga alwala Na shambita ne biole panwapa Ndi ngambane wakanga moyo Shala nupande mukushia pa Tatu mwakushia ne imana pae Kuchini mujani wewa kuchini muntu Nashanka shama mule nashanta mwe Yesu Kristo wakashia baidi Bakalama mukenji wa dinanga Bakabambane nushale bananga Chidini ya mutangile kudulu Indi mumanye ni makenga alwalu Na shambita ne biole panwawu Ndi ngambane nuakanga moyo Nushala nupandi munushiyaku Indi mumanye ni makenga alwalu Na shambita ne biole panwawu Ndi ngambane nuakanga moyo Nushala nupandi munushiyaku Tatu mwakushia ne imana pae Kuchini mujani wewa kuchini muntu Nashanka shama mule nashanta mwe Ndi mwana wa shie ntumba Wangenda mumpata
Dimwala wansi e tatu Bangenda mumpata Wani tatu wankafu intumba Wakansi ya mumpata Wani tatu wankafu intutu Wakansi ya mwimane Chitunchi na chalufei Na shachile butuku Chitunchi na chalufei Na shachile chinkeba Indine ngabu wambitei Yesu mwani chilobo Dialobo aluna lowei Nalwe kula kunkeba Dani dialwendu na lowei Nalwe kula kumola Tatue ungambulise Jehovah wangi ungambulise tawenyi Tatu dikenga dimpite mumoe ungambulise Zambi dikenga diampiti banape ungambulise Mwena moyo mwena jinanga Tatu lwa kukulu manjineshi ya mumoyo Mwena moyo mwena jinanga Tatu lwa kukulu manjineshi ya mumoyo Tatu dikenga dimpite panwa pe ungambulisha Tatu dikenga dimpite mumoyo ungambulisha Nenda na bugabe na bamone bumute ungambulisha Dede na bubikele bankine mumoyo ungambulisha Somba na bugaba ibanso kumaweja ungambulisha Nishaba na kabe na bangumba bilenge ungambulisha Bula miloke kabe na bangoja kumwaba ungambulisha Ehi tatue ungambulisha uyewe Tatue ungambulise Tatu dikenga dimpite mumoyo ungambulisha Zambi dikenga diampiti panape ungambulise Mwena moyo mwena jinanga Tatu lwa kukulu manjinashi ya mumoyo Mwena moyo mwena jinanga Tatu lwa kukulu manjinashi ya mumoyo Botondi mingi papa Diskin Mbote. Mbote papa. Sangoboni? Malam papa. Ezali mbala liboso na yambayo na manaka oyo ya ambiance du ciel. Nalingi ba obaye bio na obaye biote omilo bela yo moko. Bayoka ki ezali motomo soute ezali effectivement Yo, Diskin Tumba, mwana wanchi ya mwana itike. Est-ce que zali yo? Ezangai. Ce que zali yo, milobela, ba wazako lando na kanal numérique télévision, na tongo alelo ba yibake, ezayo. Ezangai Tumba Diskin. Oyo boyoki, oyo boyoka, oyo boyebi. Ezali ngai, bila mutu msusite. Diskin... Aza mwana ya nani? Nani ya bota ya Diskin, aza Melchisedek, azanga tata, azanga mama, to azali mwana ya nani? Puisque awa, ezali page ya histoire na umo bimba, to yebite, on ne sait jamais. Batoba yeba yo, Diskin aza mwana ya nani? Diskin Tumba, azali mwana ya papa Lumu Kayembe, na mama Chitamari, nde babota ya Diskin Tumba. Mm-hmm. Diskin, musique chrétienne, au bandit koyemba yango, na mbula nini? Na bandi musique ya koyemba ya bonzambe, utabo mwana nanga. Ngai na misale la guitare, banda bo mwana, na saki na deuxième primaire, na bandi ko bunda bunda ne loko wala, musique nga na bandi nango, utabo mwana nanga, iti kino na koli, Alors, on a dit que la musique est une musique. On a dit que la musique est une musique. C'est que
koyemba ezande mosala na ngai. Koyemba eza mosala na yo papa Dieskin Tumba. Olobi obandi koyemba depuis deuxième primaire ndo bandi koyemba. Toyebite eza secret a vie na yo et koyo kozala à peu près na mbula nini. C'est quelle année oyo Jessica bandi koyemba poto yambaka ndeko no mulasi awa mulasi alobi na biso ke abandi koyemba depuis 1965. Oui, oyembi obandi koyemba musique chrétienne 1968 nde na bandi koyemba musique na ngai. Na 1968 toloba 3 ans après mulasi mwana yo bandi koyemba ezalaki na église nini na communauté nini place obane koyemba o banaki koyemba ozana mwana na 1968 ngai na koli na église animant général oyo bazaki kokamba epai na mokambi prophète Mwamba Wakabamba Victor na Kananga l'église ngana ya na bandeli koyemba musique na bandi pe koyemba bonzambe. Très bien. Nzembo nini aliboso Jeskin oyo yembaka na vinayo ta première chanson oyembaka poyoza moyembi ya liboso oyembaka na vinayo est-ce que vous me rappelez en goto ou ce bosani po makambo za ebele komi na makambo ebele na mutu est-ce que vous me rappelez le yembo aliboso oyembaka na vinayo ce qui na koki ko bosa na te na yemba le yembo na nga liboso Bakese ne bayemu ngena babu fidia wa mumichima banga ne bayekulu kwa ditabusha yabu haleluya voilà. Nzembo na sala penza bo mwana na ngai ah voilà wana ise composition na auto oui composition na ngai aha. Tango yo bandi kokola na vie na yo banani omonaka lokola modèle obazalaka liboso no bazali koyemba na tango wana na bane 68 ngai nalandi ba grand frère na ngai na musala oyo Chisungu Chiche Kabanza Zozo Waibal Bwamba Bwambe avec Kabasele Jostar, parce que Koufi a sa Koufi. Alors, on a Bakuba, on a Batum Susu, on a Zaki Bele. Mais la référence, on a une pin de Picali, on a Zaki Penza, puis il reproche, alors on a Tozoko, la Estikamoko. On a évolué, on a Landi na Miziki Bangwan. Très bien. Na kanse robot ça la Chiche Chisungu po ça c'est le monument. Oui oui. Le monument Chiche Chisungu bandeko na ibisibino ke na ibisibino pe la fois passé que nzamba c'est la comme ko robianga na 1900 non qu'est-ce que je veux dire na 2010 Chiche Chisungu nzamba c'est comme obianga na mboka ya Kananga ayembi banzembo ebele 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 pe ba interpréter banzembo na ye wana na ebité papa eza émission na yo eza émission Chiche Chisungu te pe à son âme Chiche Chisungu na yambaka ye na radio télévision Sango Malamu à l'époque na dans la archive na ye ata ko eza na cassette moko komisalité bele VHS a bandeko tango wana numérique ezalaka te boye bake ya plus de 10 ans na yambaka ye mais nzamba sa komo bianga ye. Est-ce que na banzembo Chiche yembaka vous êtes dans un moment côté quoi que canisa Chiche Chisungu. Na cause angate, on a un grand frère nanga na cause angate. Le quoi dans un bon ni néo quoi que canisa y est, puisque kulutu na yo kulutu na bisonyo so, hein? Dans un bon quoi canisa y est. Le ndulu tu ya ya. Kwe tuka kuya poma we. Ok, toti kele sika, toti kele sika. Ayemba yemoko, azali kokanisa Chiche Chisungu, ancien
Mukulu, Titi Tisongo, a sili koti kabiso depuis 2010. Titi, to kanisa quand même yé, a imi banze bebele, to tiki maloba epaina, ndeko na biso Jeske a kanisa quand même Titi, na maboko ya Israël, omami Samuel. Lendulutu ya ya, kwetu kaku ya fama mwe, dila mwa dine luke mwe, mwa bienze di vya pana betu. Dila mwa dine luke mwe, bienze di vya banga bantu, banga neba ye kashala we, mulunte kene mumpongo, banga neba ye kashala we, Mulu jamu bana bete Lwendulu tu ya ya Kwetu kaku ya famamwe Lwendulu tu ya ye Kudiulu kaku ya famamwe Ila mwadine luke mwe Mwavienze ribia banga bantu Dila mwa dine luke mwe Bienzi libya bana bete Banga nebaya kashala we Mulunteke ne mumpongo Banga nebaya kashala Mulu jamu bana betu Bwanzila wotu ye ye Zila wakudulu bana betu Zila kabena kumwenda to Ebi zanu bana betu Zila kabena bamwenda Malu mabiva kwetu to Anu badiense bamwabi Bamu nakulu kwenda Anu benda nedichina Kibamu na zambi kulwenu Lwendulu tu ya ya Kwetu kaku ya famamwe Lwendulu tu ya ya Samwele kaku ya famwete Dila mwadi neluke mwe Mwabienze ni vya banga bantu Dila mwadi neluke mwe Mwamyoye ya banga bante Banga baya ya kashala Kumaluku bana betu Banga leba ye kashala we Kubandundu mumumpongo we Unabantu badi benza malu banu Kama iba fulu kanza mito Banga bayaya upenza malu Kaba iba manye ni zambi udiku Bantu benza mibigi Baki nani bana bawe Banga bashifa bantu Bela mashifa Lwendu lwinjile kutatu Nambile ne uye kwebi Samuela Lwendu lutu yaya Kaku ya pamamwe Lendulu tu ya Kudulu kaku ya valelwe Indila mwadi neluke mwe Mwabienze di vya bana betu Indila mwadi neluke mwe Mwabienze di vya banga bantu Banga nebaya kashala we Kuluntake ne mumpongo Banga baya ya kashala we Mulu jamu bana bete Walwendulu tu ya nye u Mashini mule tatu kushitu tenta Na wende bishimu kwetu Mwambu la bintu wa mapatente Bijani biebe mumoyo Mabanza habantu Lukinu mumoyo Wenda ukeba lwendu Lwendu lutu ya ya Wetu kwa
dineluke musamwela ho wagenze libya bana benu banga bayaya gashala we yo mulunte kele mumpongo I banga le baya gashala I kubandundu muvi sense. Ah, botoni mingi, papa Jeskin, botoni mingi, topesi, papa Diakre Mpongo, place Azali Mbote Bele, Nzamba Pambolaye, Nambo Sanite, Mwanshimba, Nzamba Pambolayo, Olanda Kémission Oyo, et Bele Bele, Nalibota, Nabakoko Nayo, Nabibi, chez Moussaou, Nzamba Pambola Bino. Papa Jeskin, Olakisi qui est au Kuba, on a français à Bengaka, professionnel. Pour interpréter Tchitché Tshisumu textuellement, ce n'est pas donné à n'importe qui. Bandeko Tchitché a yemi banzembo ibele, mingi koral se trompette yemba kayango, loko aneti Moutou ya Yohan, Moutou ya Yona, Delila, il y a beaucoup de chansons. Tous ont un papa Jeskin. Au bandiko yemba, na 1968, Tile Loyo, Ozalikaka, Koyemba. Ngai naibelio vers les années 70, les années 70. Banze moneza ko leka na radio ya ba presbytérien, radio Tchondo Tchamoyo, na émission oyo moi mamu ngai azaki ko sala, ezalaka mingi mingi za ko leka jeudi na pokwa, sungula sungule sakambe, chandande lot ya kanai. Ça c'est les années 73 74. Banze mono eza koleka na tango wana à l'époque wana eza koleka ainsi de suite pe na radio Tchondo Tchamoyo. Sekele na yo otikali kaka mongongo kaka ndenge wana nga na ebele ya plus de 40 ans lelo kaka ndenge wana sekele eza ini sekele na ngai ezali repetition sekele na ngai mongongo langa na sangisaka biloko mususu te na liaka biloko pamba pamba te. Alors, il y a un gardé parce que. Est-ce que moi, je suis et dans les compositions, Nakutana kana likambo ya makasi na bungisi mwana na ngai ya liboso na 1999 alors mwana na ngai ya bungi papa na ngai alandi mbala moko akufi bakufa ki presque na sanza moko alors likambo na sala ki ngai passe makasi ko kende na zaki na mwa zamba esika na zalaki inspiration et la kinga ya mwana nshia yango na ye ko bimisa nzembo wana l'air na ye a wande na ye ko sala yango le côté na studio na bimisi yango très bien banda bambula nyoso wana ti leloyo o bimisi ba pala ka boni combien d'albums oyo Jeskin bimisi sur le marché chrétien ata kona tango wana bozalaka na bino show na ko bimisa nzembo te je crois que le premier hein, Ezali Dauphin Médard Moulumbwa Chitoka, Motali Bosa Bimisaka Banzembo sur ba disque à 33 tours, Aye Abimisi, Mibino Zek plus Koyemba, Naba Église Namatanga, vous autres tenir compte te que musique yo, à la longue et que ça m'a quand même miné. Obimisi album Boni. Tout le monde a l'album, on a eu Abimisi, si Koyo Koko Koma 4 albums, 4 ou 5. Peut-être, on a eu album. Oyo yo ki banze moto yeme tozaki bana mike oyo batitie bazo kamba biso tozaki na mwamba mukengeshai na kananga après wana
l'air na komi na chikapa na bimisi album na chondo lisusu wa misumba. Après ça na eko bimisi album na lumu limpe na eko bimisi album na lumu limpe après lumu limpe na bimisi album mi balé lisusu simana wana na album ya mwana wanshi. OK. Papa diske a torobaka koyemba ebele koloba moke. Ah soko tamboyo na kamwa nzembo mi balé misato okomela ma tonga po 90 minutes 1h30 ya production, ce n'est pas chose facile. Le moni nos ali ko bongisa sikoyo po yembe la communauté chrétienne na papa mwambi sambo nzembo nezo ko bongisa po na koyemba sikoyo. Nazali nzembo oyo na ye nango po na ko lobela bana na nzambe kombo nango eza chilobo cha buchi muni. Donc elombe ya kolonga elombe ya bolongi tolanda yango na misapi ya Israel wa mamisambwela totiki maloba epai na papa Dioskin elombe na bolongi chilobo cha buchi muni et c'est parti. Kutumbisha tilo bocha buti muni Udilu bwebwe lwa nilo abicha bile Wakenda ni bankala we mudi chimuna Uyaya wenda nile lusetu dine ngabu Mwanza mkongolo akapa tukabu akukandika Mikungulu ne mipenya sivya kapole shao Mambu anki amai marene akatalala Anukudi dende setu dine ngabu Leludi umbusha bintu bivwa bikutatise Nibivwa bikwasa muchanda cha mungidima Bidibyanga tachimwanyi biya lubilwe Anumudi nandine nedia butsimuni ey ey Wakende seisele la monji la mile Ditu tukumpa la buka fya dienda di kenkao Buwa mukunze wakabandika bifeseo Maiku imana ndi bulubu makudika Isele lwa kasa buka wenda useke Palo muni manichinji ulo lubilo Bakadina bonso mumai bakabutuka Kakuvala shawabu umo wakabandu Tatuni ngamba nilelu wewe wakuchimune Nashabialo baluishi beba munjila umwa Nibaluke mumwanda muteke telu bilo Kaku inasha wabu umo wakutwa munu hey, hey. Tatu hindi ndomba ukole bwadi sungilei Kupwekele lukudidi ndimbikila Bishimani malwa kukema bienze kamene Bantu bangu lelu bandu sen lubalaya Bena makenga ibonso bangu laluse Lufuminanu mulubala lwa katubula Bune difuma mashini maibia matao Kemwaka lwila lupandu nedisungile Bena bishoto mbonso nwangule chance Mifuminanu mulubala lwa katubula Une difuma machine mai bien matao que moi kalila lupandu ne disungila ey ey yepuwa nengimbe babuchi muni na lupandu bwalu wakachi mune o tubalu twapalo twakakuluka ye mumbu wa mukunze twakajimina ey Chanza chepe chidi ne buchi muni Ne bilwi lubidi ne mvita mileyo Wikele musambi Alifa ni omega Chizile, udiwa chizile yo, udiwa chizila, mwewe zambi, udiwa chizile, udiwa chizile, ah, udiwa chizile,
diwa chizile yo, diwa chizila, mwewe tatu, diwa chizila, zambi wetu di munena, diwa chizila zambwa nye, diwa chizile, diwa chizila, mwewe zambi, diwa chizila. Botondi papa Jusquin pona loyembo. Obandi carrière na yo bambula ebele bobandi ko yemba bobandi ko yemba yaye moment oyo simba ki penza terrain obema boy Jusquin okota boy Jusquin odu sola boy Jusquin atumsoro bia komso avia bia petit na simbi gwa akoti ba maison ndenge nini bona boy izala ki nini penza na tokokiko simba gwa pona nzambe pona nini ezalaki nzambe yemoko mutu azalaki kotambola elongo na biso yango nde tozalaki koyokana kosala musala parce que sengelaki tosala tournoi toi laksabana na nzambe message nyonso nzambe azalaki kopesa biso yango bazalaki koyoka ngai ezali eloko mususu te eloko kisi gwa na biso ezali mabondeli po biso kaka wana nde tosimbi bendele tokoyisaka yango te. Ils ont la mboula, ils ont la moui. Pour Ebele, les lots, ils ont la mboula, mais ils ont la mboula, ils ont la mboula, pour chanter Bima, l'album Nangaï Telema, Bonaboy et tout ça. Conseil nous opé Sabatoana, pour yo, 68, ils ont la lote. 1968, Ebele, ils ont la mboula, ils ont la mboula, ils ont la mboula. Peut-être que nous avons dit que nous avons dit à vrai dire. Nous avons dit que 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 nous avons ezali que nous avons dit que nous avons alingi ke atombwama aluka nzambe. Soki ozali koluka nzambe, ozali kotambola na kobanga ye. Ozali ko sala mibeko nyonso to mikano na nzambe nzamba ko tombola yo na ibite pe ko tombo mabatu baluka ka peut-être les apo akende poto po ko tombo mamususu batuba yo kaye me to ibi malamu te ko tombo mezapo na sangu malamu o nzamba chekati na mutu e yo kana bisika nyonso ya mboklisa ayate parce que nde promesse a pesibiso bon baninga balingi ko sala ba kisi ko kota bo epona ko yemba. Na kanisi yango na pe ozoyo kabiso na terrain lisi sute totika kaka. Pato soki balingi ko sala basala na ndenge pamone za malamu miso. To fanda kika to kumisa nzambe kaka na eglise na ye to kumisa nzambe si. Vraiment. Papa Jusquin. Papa. Mosala bosali e boti mbome bele. Bato abongoli mitema, bakomi ba pasteur, bakomi basali ya nzambe, bapambolami, bonaboye. Na mosala nyonso wana yo sali na baninge bele. Li futi nini pe li tomba nini bozoa na kati na mosala yena. Mosala li futi na koki koloba ngai na zoa na mosala oyo pe nazali na yango ti lelo ezali kokangola mitema ya bato ebele ba bongola mitema nazala ba na ebele baza ba pasteur nazana ba na ebele ba uti na loyembo lelo bazali basali na nzambe minene bamusu baza ba potre bamusu bazali ba profeta minene bamusu baza pe bayembi pe minene lifuti na ngai na zanango yangwana. Papa Jusquin na koyemba boyembi mingi ndenge na otikoloba yango sikoyo tango bozai bobanaka koyemba musique chrétienne bozalaka lokola bilingi alelote lelo yo toloba likambo ya falanga ekoti makasi na kati na musique chrétienne eza mabete. Puisque Bible est lobby, na mokanda, ya mosakoliete, l'argent répond à tout. Mosolo, ezali, nako yanola makambo, enzike. Tant qu'on a besoin de koyemba, penza na bolingo ya kosa et l'anzambe. Boke senini, ezali kati na bino, na bilengi ya lelo. Ezali ebele, mounene makas, boke seneza, mounene makas. Bisoto zali koyemba, loyembo na bonzambe, na eliki ete na mona ta mutu moko bisika wana atuntuka na mulimu akuta na nzambe mutu na maladi tuza koyemba batu babeli baza kobika
tosi toyemba nzembo msusu na kanisi na papa chisungo ya kufi na bakote ya ba village kuna tozo ke tozo yemba boyi baza koleka na mutu penza na maladi ya ya makasi mutu asote ye moko kwe na se maladi silipe batu bakoti na mulongo to ke tozo ke kende ko yemba na mboka kote ya kale ya kuna isika profeto mwamba kabamba tozo ke kende kuna nzamba sala na biso na loyembo makambo ebele tozo ke yemba batu baza kobika me lelo na indimité ke mutu miloyembo lo lengé batu baza ko yemba ba yembi ya lelo ata mutu akiko ubongo la mutema eza pasi boke seni na biso na lelo ezali kaka lo yengé biso tozala ki ko yemba na lo yengete mais lelo bana bazo yemba la nzambo munu mutu azo ko na église il faut que ndé akota na mukili monde mususu amela bimela mela asala boy po yemba malamu epi ba mususu ko simba biloko Nzamba zo mikumi sasusu na loyembo te yango azolo ba bo changa makelele na zako yo kabino sisu te bo keseni munene makasi c'est vrai. OK ozoemba plus banzembo na lokoto ya chiluba est-ce que sosel ba composition ya lingala to minoko mususu ezali minoko nyonso ezali ya lingala ezali okobeta loyembo moko na lokoto ya lingala pona oba zai kolanda biso Mais quand on a le côté à Chilouba, il y a des desquins à quelqu'un qui a le côté à Chilouba, il y a des côté à Lingala. Ezali Nango. Ezali? Oui. Ok, c'est parti tout le monde à Lingala. Il y a papa desquins. Il y a des gens qui ont été en Oh,
songa biso yonde nzambe langa o songa biso yonde likya kongo o songa biso enkolo o songa biso enkolo o songa biso yonde likya nanga o songa biso yonde likya kongo o songa biso soki mbola ndi nyama nyama koki makoluka Sika nini ako kiko bombala Bangona bako butwa kongu mama Lokola nkosi natango anzala Bako liyao, bako liyao, bako liyao Bomba biso na mapapu na yo Biso na mwa papu na yo Yesu Bomba biso na mwa papu na yo Enkolo O sunga biso Enkolo O sunga biso Yonde nzambe nanga O sunga biso Kongo yo, oh sunga biso, sunga ngai, kolo sunga, sunga biso, yes sunga biso toko mi pevitike, sunga biso, oh sunga toko mi konyo koma nampasi sunga biso, kolo sunga. Sunga paye, oh sunga, sunga biso ye, kolo sunga ye. Botoni mingi, papa Josquin, bandeko batali ba etandweke, mobange. Basali sakaye mosala makasi te lokola ndenge to sara na bilenge elle petit Samuel là voilà très bien nzembo moko betaka ya libala nzembo wana na album sona bosanité couronne des épines yeso alice voilà yeso alice bongo loyembo wana o lobeli penza makambo etali vie sociale mais oyo ko chito lobi oza ko lakisa Libala ya église nankolo. Est-ce que le yembwana? Toki ko ka onli susu. Eza musikate ezaka kati na ngaya. Na kufuto likayabo. Nyose ezaka kati na ngaya. Na kufuto likayabo ya musuni. Eh ko kende te pana bino. Ah ah te lekele kinenga na kende pa ko kende te ko ka na biloko te lobby na kufuta yo likayabo. Yoza makambo bandeko lelo eza bokolo ya papa Jeske eza mbala liboso na mbaye na television et c'est pourquoi ozobona ambiance oyo tolanda loyembo wana bandako mosusu eza na makambo na kofuto likayabo ale tolandie Wachi kadi luti mpawe likane mukenda Ina sele mugazi wachi kadi luti mpawe likane mukenda Sombelu wende kunzubu mwadi talala dindato nekudilolo Sombelu wende kunzubu mwadi talala kudindato nekudilolo Muchima wabayenda umweye mena Malu onso babikila ni mwanga e Kuchima wamba yenda umweye mena Malu onso babikila ni mwanga
Acho chigala mulutulu ikane mukenda sombelu wansomu Chocho chigala mulutulu ikane mukenda sombelu wansomu Samuel sombelu wende kuzubu mwadi tala Lindato nekudi lolo Muchima wabayenda umweye mena Umalu onso babikila nembwanga Muchima wamuluma umweye mena Umalu onso babikila nembwanga Pacho chikala mulutulu Nekane mukenda gambilu wansongo Chocho chikala mulutulu Nikane mukenda, sombelu wansomo Minga zubu idi patufu, baba iba, pamwela di wambane Katuka, papinga jambu achini, nimbu achini bebe, mamutu Dadi nkomo ne museba bakumachinga ne mutu babai bab tatu disuja kufe nakuya kwetu wachini uyayawe mamuchita kulwanga na mvita somba wachiba unevute wewe kwanje kufunda kudipasa somba wachini uyayawe meme chinga kukumandi nkomo wabana banyi wachiba unevute Mamunyaya kusumba jikayawa Sumba wachini uyayawe Ekelesi ya mukaji wachika jiluchi mpawe Nimi kenji yenda Ekelesi ya mukaji wachika jiluchi mpawe Mwami kenji yenda Mudikiliso mufidi waditalala leluto nichendelela Mudikiliso mufidi waditalala leluto nichendelela Bakwabo bakebamu akumweye mena bafete moi babamba nelubombo Bakwabo bakebamu akumweye mena bafete moi babamba nelubombo Wabo bakebanu lupandu lwa mumoyo yabo Mukelenge, bobo bakebanu lupandu, lwa mumyoyo yabo, kudi mukelenge. Minga kelezia idiku, babeti babu, ibenga Yesu likena, umuwai, nyanga mikenji ya nyuma, kenza yai, fingana ikudi Yesu, bana beto, fingana ikudi Yese yo bantu kunu ya ya kukwachana pingana ya pingana ikudi yese bantu kunu ya ya kukwachana rai bantu pingana ikudi yese banganu ya ya gatuka nyuma ya bazungu pingana ikudi yese Babetu babu Minga zubu idi fatufu Babani babu Meladi yu wambande Katuka Bapinga jambu achini Imbu achini bebe Mamu tuta di nkomo Nemuseba Bakumachinga nemutu Babani babu Tatu disu di akufwe Nangu ya kwetu Wachini uyayawe Chinga kukumase mutu Wabana bani, wachiba unemfute Mamu kwanji kumfunda kujizamwe Inganaba, wachini uyayawe Meme chingangu kumanji nkomo Wabana bani, wachiba unemfute Meme ninye kusumba dikayawa Jamu fimbwai, wachiba unemfute
continue. Botoni mingi papa Josquin papa ngai nangina tuna yo inspiration ana et la ki ondeni umona ki makambo et le ki motabeti mwasi nae alobi a ofute likayabu. C'était comment yo posant na makambo songi ezali musala tezo sala musala na musala na motei ezali kote ya makambo ko te pa na nzambe. Vous avez côté ma cambo où ils allaient quatre na bateau parce que vous avez mon cambi na bango. Vous allez coloquer kosangi sa bateau nyo so baza la longo bani pour na tina kose pel sanzambe. Vous avez ma cambo. Donc bah tu bas on est fou. Amande na refoute. Na refoute. Parce que problème c'est na refoute au cas likayam. Oui monsieur. Très bien. Papa Dioske na kanisi tango zako lobawa bakolo ya CPK nunga zako yokayo lokola. Maman honorable Alphonsine, Azaliana, papa Jupé, bien Raymond PDG. Il faut bien que vous ayez la paroisse na Bango. Et que vous allez singo mingi pe, jurano bet en zembo wana likambo ali kayabo, oyo eza koleka, et que vous allez singo mingi. Papa Deskin, tofani na omingi, oyembi pe belé. Na tango yembi likambo ya mwana wanshia. Basse mbese belé na kati wana. Est-ce que nangi ozo mseleso na mo répertoire wana poka la mingi tete aussi lisa okutika bato penza na posa oyemi penza ndenge bato alinga kolela te nangi otozo na album ya mwana wanshi aha polele zalia atolobaka koloba moke koyemba ebele po eza promotion na yo oza kotia pe caché na yo hein otie caché obeti pe signature na etikale. Des années. Kaka nzambe yomoko nde ayebi. Ozozo nga nzembo ni susu na kati album ya mwana wanshi. Album mwana tozali na banzembo ebele, tozali na Jilolo Fandu, tozali na Bile le Bibi. Bile le Bibi, voilà. Na lingi obeta Bile le Bibi oyoana ekozala malamu mingi koleka lokwa pe bato ya itete soki pe anunga wazana Bile le Bibi kaka ndenge wana. Nzambe alimbisa bango. Tolanda loyembo Bile le Bibi. Et pas à papa Deskin, auteur et compositeur à Bile le Bibi, pour quand même pas à ses trompettes. Et c'est parti. Bile le Bibi, du Moubante, Kadi Bilo à Nobutu, si ton moumassier. Son belo mibi ya munzu yenu nuka divateka mu Yesu wa kunyanga kasha talwela nuchina dina dyanzambi nuka divadienze buvena babulone wapita kwa kaba kumwela jolilo udi utegeta nkayi mwela shote bidi kuturu mulunda wanyi mba mutekele mbanda kuntweku mulunda wanyi kulu kubya walwe yo Ni wakadi na luku kakubwana wewe lona lumu Yesu kadi wenda wasakana ni wakadi ne mubongo kubwana lona umubantu kadi wenda wela mayi musedi la bijani ne mukoso ukadi musombele wako na bakwawe wapita kwa kwashi ya chijanwe ne empreko kichende chintwani na shitibuluze chivwayo mulatachi Fani na chavena kuntombola waka Kulunda wanyi kulu kubya walwe yo Kulu kubya walwe Mwabana kulu kubya walwe yi Yesu wetu na kwele dinyoka ye Udine mikia we Udine mikia Udine mikia we, bipa nufana mikia Udine mikia we, udine
tata wabani Ugadi lubombo lulua numbu mugia Mkwele mamu ni mwambi Udina mikia we Udina mikia oh. Udina mikia we Bimba nupana mikia Katambala mkute mulo monsa Bebelu di mima mulu tenu lobungo Mamu ni mamu yo Udina mikia we Tulumbi, bana numanya waku ya nwende Bula bambu bivudia jaban Malanga nikala ine dinamu Echikendi sali ya mkele Waluma tumbi onswa panope Sembu bivya bulaveo Bantu tikala ine dinamu Kote kendi sali ya mkele Waluma tumbi onswa panope Yobyo sembu bulavewe Bantu bala mungi kudina Bagoya bakudi bonda mumali Onso abu vivo abulobe Muntu musombe kumbu misali Yeya nubwa kupenda bantu Kadine chini nkantu chala Mwaku madama wenda mubomu Mwaku nsumisa mkwate mwendi Tuana tukabube ninzala mundi Nakumaka sankele shakandala Mubanu dimbu akivukalani Mwaku nsumisa mkwate mwendi Tanda tobo bini nzala mundu Nakumaka sankele shakandala Mupano dimbo angivuka chope Nangangala iwe Nangangala iwe Nangangala iwe Inangari akafuma kudi mwena kulu Nangangala iwe Nangangala iwe Nangangala iwe Inangari akafuma kudi Untu mwikele nedina Kena wenda la selebijanu Utu wenda vende nedina Mudi chinda dia kilito masia Tunangangala iwe yo Tunangangala iwe Tunangangala iwe Inangari akafuma kudi mwena kulu Tunangangala iwe yo Tunangangala iwe Tunangangala iwe Inangari akafuma kudi mwena kulu Botoni mingi Papa Desken Banze monayo Ezali plein d'onction pe makambo bena kati na banzembo wana bato bakoy ko zo ndenge nini po baninga sepe kanunga balingi babenga yo ya koyemba bato bazape ebele numero no a telephone ba contact nao bako zo ndenge nini po o ya koyemba nazana ngai facile nikola mai bato bamelaka kacha kacha adresse nanga ya libose zaka yo mwambi Samuel Adresse Nanga Liboso, Isaïo. Merci beaucoup. Adresse Ami Balé, Nomba Yanyidi, 099 et 09 98 53 80 75. Zongi Langoli Soussou. 09 98 53 80 75. Soki Moutol Kingaï, Avozou. Très bien. Nakanisi toko sukana yo awa batebele ba moniyo ebele ba kanisa ki okufa
ebele azana ba cassette na yo ba e ba yote. Mais pour la première fois, les lobes monio na télévision. Vraiment, nzamba le kanako pambola yo, nzambe a pambola mama, a pambola bana, naibi ki le kozali makasi, kolo ale kanako sunga bino, ba difuite ana, ba problème wana ici la, o zongi la moussa na yo, comme il faut dans le terrain, sur le terrain plutôt, ba monaka yo, o ezali émission na yo, tango nyo sozali, na posa ako leka, yaka e pekiseli ezalite. Nous allons inviter officiellement la télévision qui est au Zanabiso lundi dimanche na CPK Nunga, place Tozali. Oya koko misana nkolo na banzembo oza na kati na yo. Yango wana tozali kosuka awa lelopo na yo. Nzamba le kana kopambola o na ibite soma lo mshe zali oningi koloba po to sukisa a ko lasa ke ngonga esi ekoki. To tondi vraiment chaîne oyo botondi mingi. Na yo peli susu to pesio merci mingi zambe abaki sabasuki ebele ya pembe koma le susu milai milai ti yo ko li bandezo ya na kusuki so ya susu po mwana mwanda mbuzana no ya mwindu mwindu zali e koma pe dukula pe yanga e komi yo se pembe parce que mukile za posa na yo vraiment to zali posa na yo to ko kana kokola na bonzambe na pesi merci na bande ko nyoso balandingai. Na mwasi na ngai mami matondo na bana na ngai na pesi merci mingi na batinyoso baza kolanda mama chita mama wa botingai azana na bomoi nzambe aleka na ko fulisayel susu wa mikolebele po tozali na mokili pona ko kumisa nzambe vraiment merci pona banyoso bala mingai Botoni mingi papa Dieskin Israël merci beaucoup petit Samuel merci beaucoup papa Dieskin chité na kamwa loyembo po ite tokomi nasuka lelo ezalaki yayo bandeko totikele sika achité biso toke na biso Bakutate yo, oni miadi, dindali lolo badila, butuke yon badile, bache dinda badila, unye yi badila, nani wabwe yi, waba samba vikala, kuyiko kumwena luse, alugila, yesu, mwena luse yo. Alugila kusilo we, ujumwenu yobeyi Alugila kuyeswe, tumwena lise Tulomba alugila itatu, tulomo Uyugo kwe itatu, tete kate na mwenu Kyeswe tubimwa, samwele kena ulomo yo Tatu kuyiko Merci beaucoup. Sana yera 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 mwali wakana warwe yo yera yera warwe yo mwali wakana warwe yo yera yera mwali wakana ka ho sana yera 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 mwali wakana warwe yo yera yera warwe Mwariwa kanaka Mwariwa kanake yo Mwariwa kanaka O sana yera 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 Mwariwa kanaka Mwariwa yo Yera yera Mwariwa kanaka Mwariwa yo Yera yera Mwariwa kanaka
oh, Murena wa Marera.